Moïse Mbiye soki kindoki oyo bo renier nango bo kosi peuple de Dieu na sima ya kombo ya Yesu eleki Jésus Christ na nguya banda ko boma ya liboso boma ya mibale boma ya misato ya mine yona tata na obo kufite na famille na bino debi bembe elalite wana c'est que Satana aleki Yesu Masia na nguya mais soki Yesu Masia oyo akufaki na ekulusu atangisaka makila na ye moto ya liboso oyo apesaka pe alongolaka pema ye wana nde biso tozozwi la risque ya koteya po tokoki korendre vérité captive te mbiye kende liboso tika intimidation boma po makila etanga obombi moko de na famille na yo obakisi ya mibale de na famille na yo obomi 3 yo na tata na yo apôtre mbiye bokokufa liwa moko ya humiliation et bino bozaba. Pourquoi Moïse Mbiye dossier na ye eza na l'état ANR la police DGM bazui notification moko te que un certain Mbiye faux pasteur azana IS interdiction de sortie mais abimi na ye calmement asuki kaka wana te de loin atindi batu ba avocat na ye ba beti avocat ya Eliane Lissas et soki kaka wana te soki lidi ndeko na ye atindi batu bakanga ba Michel Bankenda na ba musicien o nyonso to oyoka. Alors message eza clair kokanga ba masasi ya lokolo bobeta wana eza ba intimidation lidi ndeko ya Moïse Mbiye yoka Moïse Mbiye yoka terrain oyoyo bokomi nango siko eza terrain moko ngana bandeko zela bino bandakala botika baje ya kokangaka batu bolalisaka bango banzala ya kobetaka masasi na lokolo bobo makaka toyo parce que une fois pona affaire oyoyo Moïse Mbiye obomi mutu moko avocat ya Eliane oyo azwi Lissas abima deja na kati ya makambu oyo ba avocat oyo nyonso botikali bobima na kati ya makambu oyoyo ba parents ya Eliane na moni bino bokei epai ya papa Molière c'est bien papa Molière a aidé batebele na ba intervention na ye bazwa ba solution à la manière des hommes mais ne croyez pas quelle que soit bonne motivation oyo ministre moko autorité moko akoki kozala na yango nde muteko pesa vraie solution pour na mwa na bino yango na oyebisa bino botika ba recours oyo nyonso bozo sala tolandi tata ya Eliane alobi na Swahili voilà siko pour que Kabila loba na Félix distraction toyoka kibino bobeleli mama Denise qui vous dit que maman Denise est obligée ya ko soutenir bino ya koyokela Eliane mawa aza mutu akoki kozwa parti pris président de la République Fachi. Si tu n'es pas derrière Mbiye à la manière des hommes au salisa qui prière na stade to monio oza chrétien yo monsieur Rockman général Sonic Afuta frère Patrice oza président ya AMCC bosangana président ya église de réveil bokende komona président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi lokola bino misatu ba chrétien bokondane misala ya mabe ya ndeko na bino chantre pasteur chrétien muluba en plus Moïse Mbiye to pour que ba sepela na yo il faut que ndeko simba kindoki lokola Lise na Blaise Manzambi il faut que ndeko simba kindoki lokola Tiffany Mokwa il faut que ndeko simba kindoki lokola Marcelo Tunas il faut ozala escroc lokola voici l'homme Mutombo disciple accompli ya Mukuna spiritualité misunga yo moko misunga tokate mutilinga la tezake yo moko misunga nga deja na sadere nela sabe na koki na nga Turquie Suède nga na Suède mame na sale fona kama la dina bella kaponga na sina sadere la pétrolière Grâce Mandela voilà misunga ya Grâce Mandela la pétrolière quoi donc ngai na sina sadere et pour la lycée la matu baza pe kuna na bosenga
bokende kuna parce que ngai moko na sadere na bamisien na ngai misunga ya Grace Mandela la pétrolière. Misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na bamisien na nga toza déjà na kati ya misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka so pe sengi bima libanda et bimisio kaka. Misunga ya mama Grace Mandela. Allô, ngaya wa santé eza misunga. Hey, okatelinga lingala pour na santé mwana. Mon fils, pour ma santé misunga. Okatelinga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela mutu lingala te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batu nyonso. Employé to non employé, mutu nyonso oyo akoki kaka ko contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na ba hôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye pona basoin, nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour les femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grace Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Une plante verte d'Amazonia. Si vous avez des soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grace Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grace Beauté sera à votre service. Beauté, suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot, nouvelle technologie pour vos mariages, entrée, gâteau. Pour plus d'infos, contactez Elengia Congo TV. Subscribe Elengia Congo. Na Elengia Congo TV. Toko diembe la biso tu. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso. Elengia Congo, Glody Asika, la mignonne, hey, la mignonne, Tracy Mbelenga bro, Tracy Mbelenga bro, Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandal, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Ezali ndeko Fortune Mbala, Papa Tracy ndenge oyebi yango,
ndenge tobandaki na ebandeli nayebisaki yo ke likambo oyo ya Mike Kalambai na Peniel kala mingi te ezali nango kosila lokola mungwa na sosi ya madesu ya semeki zela misu ya batu nyonso ekozala brake epai ya Moïse Mbiye. Nzambe oyo biso toza ko servir Papa Tracy na bandeko bozo kolanda biso alalaka te. Nyonso oyo eza ko se passer ba oyo bazana écoute ya Nzambe Nzambe aza kolobela bango et par l'esprit ba comprendre déjà tant oyo tokomi et qu'est-ce qui va se passer na kati ya mboka na biso. Je crois il y avait une série de questions on a posé qui Gegembiye aya ko répondre biso. Lui il se prétend être champion, vrai serviteur de Dieu, le plus combatif, le seul et l'unique o azako sa la fierté ya ba homme entre guillemets de Dieu na mboka na biso. Incapable ya ko répondre na ba question wana. Omoni Papa Tracy par la grâce de Dieu défense ya makambo oyo na espace médiatique to bandi yango depuis 2013. Quand on dénonçait depuis na Kinshasa bozala kina biso awawa ti de loin toza ko collaborer, les gens pensent toza batu ya nzala, toza na manque à faire, toza ba jaloux, toza ko créer opposition ba base moko pona ko luka visibilité to po bana poto bazwa biso en charge. Nyonso oyo yo batu bataksaka na égard na biso na lobby merci parce que parmi nous il y a beaucoup de tintins évangéliques mais ne fût-ce que moko tomi balé oyo toza suye na ba mauvaise chose wana te batu bataksaka contre biso. Nzambe azalaka na ye na posa multitude te ayebi tant yango ekoki pona kolakisa na batu nyonso ete atako Congo etondi na basali na Nzambe ya mabe mais naza na ba oyoyo ya ngai. Par là tolingi koloba nini na ndenge motuna na yo ezalaki affaire Eliane Moïse Mbiye. Batu balobi lobi biso nyonso to lobi phase oyo tokomi nango eza phase moko ya kitoko makasi po makilande ebanda kotanga. Ndenge nalobaki yango na deux émissions o na utai kosa na plus clair télévision et pas ya Joël Kombeke makila oyo ekotanga ebanda ya deselan 2000 a passé o Yesu Masia asopaki ne kulus pona ba nyonso bakoya epai na ye. Deuxième makila o na latelaki rouge eza ko signifier makila ya ba innocent, makila ya biso ba défenseur ya évangile, parce qu'il est écrit que dans les derniers temps otozali batu bakolinga lisusu batu ya malamu te. Lelo pour que ba sepela na yo il faut que ndeko simba kindoki lokola Liz na Blaise Manzambi, il faut que ndeko simba kindoki lokola Tiffany Mokwa, il faut que ndeko simba kindoki lokola Marcelo Tunas, il faut ozala escroc lokola voici l'homme Mutombo, disciple accompli ya Mukuna. Wana nde batu babeteli yo maboko. Biso batu oyo tozana ba Santa malonga te, toyebi François malonga te, totambulaka na mutuka malonga te, nani akondima yo. Mais gloire soit rendue à notre Seigneur, parce que grande, large, c'est la porte qui amène à la perdition, mais étroite, resserrée, yangonde mutu eza komema na la vraie vie éternelle. Message eza clair. Nazo senga Papa Tracy na avocat ya Eliane oyo azwi lisasi abima deja na kati ya makambu oyo. Ba avocat oyo nyonso botikali bobima na kati ya makambu oyo. Ba parents ya Eliane na moni bino bokei epa ya Papa Molière, c'est bien. Papa Molière a aidé batebele na ba intervention na ye, bazwa ba solution à la manière des hommes. Mais ne croyez pas quelle que soit bonne motivation, oyo ministre moko, autorité moko,
akoki kozala na yango yango nde mutu ekopesa vraie solution mpona mwana bino. Yango na oyebisa bino botika ba recours oyo nyonso bozosala tolandi tata ya Eliane alobi na Swahili. Voilà sikoyo pour que Kabila aloba na Félix distraction. Toyoka kibino bobeleli Mama Denise. Qui vous dit que Maman Denise est obligée ya ko soutenir bino ya koyokela Eliane mawa? Aza mutu akoyo kozwa parti pris ya Moïse Mbie. Il y a d'autres personnes oyo ba reprocher nga frère oza un peu tribal parce que oza ko incriminer makambo nyonso na mutu ya président de la République. Ba bêtise na bango, ça n'a rien à voir na baluba. Il y a de cela 10 ans passé Mukuna a divorcé qui a se remarié. Est-ce que Muluba Mutazala qui na tête ya mboka? Nalobi merci. Mais je sais pourquoi nyonso wana na okitisa yango na mutu ya Félix. Ba oyo bo digérer yango mabe ke naza na tribalisme et tout. Il y a pas de problème. Mais je sais pourquoi na 2 émissions on a sali na interpellé président de la République na lolenge on a sali yango na yebi oyo ni naza ko sala but na biso to poursuivre même sur le plan spirituel. Et là mon papa Tracy esengeli batuba yeba ezaka Kabila tangu baba neko boya ye na l'église oyoyo ba musulman ba catholique ayaki kosala allégeance kozwa poids, crédibilité, équilibre, stabilité na église de réveil. Yango wana moni bakankenza babunditi lelo kindoki wana ekiteli oyo actuel azali sikoyo président ya réveil général Sonika Futa Rockman. Qui vous dit que politique wana yango wana Félix a adopté to adopté. Parce que faut koyeba que tout politicien azalaka na posa ya batu o ya leader moko o azana batu belé na simana e pona kozwa population wana. Oyo Moïse Mbie azosala. Akimi plainte ekotaki déjà mais ba pesier interdiction de sortie te aleki na e calmement na aéroport. Mais toza la confiance ya DGM na biso. Pour au monde même si vous voyagez na passeport na oza employé autorisation de sortie za te DGM ba kolegisa yo te. Mais pourquoi Moïse Mbie dossier na ye eza na l'état ANR la police DGM bazui notification moko te que un certain Mbie faux pasteur azana IS interdiction de sortie mais abimi na ye calmement. Asuki kaka wana te de loin atimbi batu ba avocat na ye ba beti avocat ya Eliane Lissas. Et soki kaka wana te soki lidi ndeko na ye atindi batu bakanga ba Michel Bankenda na ba musicien o nyonso to yoka. Alors message eza clair. Kokanga ba masasi ya lokolo bobeta wana eza ba intimidation. Lidi ndeko ya Moïse Mbie yoka. Moïse Mbie yoka. Terrain oyoyo bokomi nango siko eza terrain moko ngana bandeko zelabino bandakala. Botika baje ya kokangaka batu bolalisaka bango banzala ya kobetaka masasi na lokolo. Bobo makaka toyo. Parce que une fois pona affaire oyoyo Moïse Mbie obomi mutu moko ezala na biso ba te isango malamu o toza ko telemela misala mabe na bino ezala na famille ya Eliane ezala na ba avocat ezala na ba journaliste mutu nyonso oyoyo a travailler d'une manière ou d'une autre azala cameraman pona ko exposer misala na o ya mabe eke yo olukisi ye obomi ye yeba yango tango resi ko boma mutu wana famille na o ba ku famille bale. Soki obomi lisusu ya mibale na famille na yo baroku famille bale tangu yo okoboma ya misatu yo na tata na yo nde bokokufa. Moïse Mbie soki kindoki oyo borenie nango bokosi peuple de Dieu na sima ya kombo ya Yesu
eleki Jésus Christ na nguya banda ko boma ya liboso. Boma ya mibale, boma ya misato, ya mine, yona tata na obo kufite, na famille na bino debibembe elalite. Wana, c'est que Satana aleki Yesu Masia na nguya. Mais soki Yesu Masia, oyo akufaki ne kulusu atangisaka makila na ye moto ya liboso, oyo apesaka pe alongolaka pema, ye wana nde biso tozozwi la risque ya kote ya poto koki ko rendre vérité captive te. Mbiye kende liboso. Tika intimidation, boma po makila etanga. Obombi moko de na famille na yo. Obakisi ya mibale de na famille na yo. Obomi 3 yona tata na yo apôtre Mbiye boko kufa. Liwa moko ya humiliation. Bino boza ba prémisse. Boza ba prémisse. Boza ba prémisse. Boza ba prémisse. Il est temps. Il est temps. Il est temps. Oui, il y a d'autres. Obakoloba mes frères. Problème ni prêche l'évangile. Ce que vous comprendre te. Tigalara na position na yo. Par l'esprit te yebi ce qui se passe dans cette nation. On ne se moque pas de Dieu. Jamais, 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 jamais. Tokoki ko kanga munoko na compromission. Toloba amen na bêtise. Au moment où ezana babilo mususu tokoki ko cautionner te. Et laissez-moi vous dire, papa Tresina bandeko bolanda biso, Moïse Mbiye n'est pas le seul. Il y en a beaucoup. Nenge na lobaki na émission à Joël, Eliane azaloro la Jida. Peu importe, Eliane motivation azo sala, ce que za pona regarder personnalité na ye, ndenge basambwisa ki ye, tout. Peu importe motivation ya Eliane. Jida na lobaki yango que azalaki l'un des disciples, mais azalaki nakimoyipi, il volait. Alors malgré Pierre pe azalaki naye brutal, mais tango esengaki kopi ya koteka Yesu, il fallait kaka diable aluka mutu oyo azana ba prédisposition ya kimoyibi pona kolekisa kopi wana ya koteka Yesu. Jida tango amoni kateki Yesu, or na nzela ya koteka Yesu sali etouche humanité. Yango naza koyebisa na batu, tokoki ko encourager kindumba ya Eliane te, bandeko nyonso oyo boza ko condamner Eliane, je ne vous condamne pas. Mais cependant, considérez Eliane comme Judas Iscariote. Aza instrument moko oyo Nzambe ache comme échantillon ya ba victime nyonso, et Moïse Mbiye aza comme signe ya jugement oyo eko déclencher justice ya Nzambe. Mbiye tozo loba yango nga naza na RDC, président de la République Fachi. Si tu n'es pas derrière Mbiye à la manière des hommes, au salisaki prière na stade, to monio oza chrétien. Yo monsieur Rockman, général Sonika Futa, frère Patrice, oza président ya AMCC. Bo sangana président ya église de réveil, bo kende komona président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, lokola bino misatu ba chrétien, bo condamner misala ya mabe ya ndeko na bino chantre pasteur chrétien Muluba, en plus Moïse Mbiye. Je sais que tant on a lobby Muluba, bato belé est choqué. On ne peut pas ignorer notre président Azam Muluba. Ba bêtise ezo salama ba kenda. Mbiye, Kalambay, baza baluba. Donc cela veut dire, à part cause à la chrétien, à part cause à la président de la République, loko la paix, bandekonaye baluba, il a intérêt de faire quelque chose. Mais cependant, c'est une interpellation. Président de la République, ceux qui n'ont pas kitoza préoccupé, naba makambu na yo, il n'y a pas de problème. Mais ceux qui ont yoka, commis 3e émission, ozo betango kara. Parce que lobby ke o baza batunanga bampangi mama Denise ta femme pa lobby awana babo faire nanga to bomi moto to kokipete asakane la bango bisonde tozo renier si c'est là eza caché na mutema na bino boye bayango na bino pe bo rater justice ya Nzambe te. Cependant na oyebisa ba parents ba avocat batu nyonso oyo bo s'appuyer na justice ya Congo bo passer à côté
bo retirer ba dossier na bino wana na parquet. Eliane, réponds-toi sincèrement. Bo kotisa yango na parquet ya Lola. Parce que makila ekotanga. Mie okomi déjà na terrain moko ring moko ya kitoko. Nous t'attendons. Je ne sais pas si moi je serai la première personne. Ya okufa. Ce qui peut deuxième, tongane na ozala troisième. Mais na kufa na kati ya 3 personnes wana tonatikala yo soki o oser. Nzambe oyo biso tozwi risque ya koganga matin midi soir. Soki alekaki satana na nguya okoboma 5, okoboma 10, okokangisa biso nyonso munoko. Mais soki Yesu Masia yende adesidaka nyonso eloko moko te kokomela mutu soki ye a permettre te boma ya liboso, boma ya mibale, boma ya misatu. Et tokoyeba soki mpungu na bino ya butu na Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons intérêt de déclarer sur cette nation, Papa Tracy, parce que Dieu nous a établis. Il est temps que la gloire de Dieu, la justice de Dieu se manifeste dans cette nation. En commençant par la présidence, Tina citoyen Yasuka. Ainsi parle l'Éternel. Vous avez le pouvoir sur cette terre. Bosala o bokani kosala. Mais nous déclarons de la part de celui qui vit à jamais, celui qui voit dans les secrets, celui qui est au-dessus de tout pouvoir, au-dessus de toute domination. Moïse Mbi, boma ya liboso, boma ya mibale, boma ya misato. Et on verra si Satan est le tout-puissant ou soit Jésus-Christ de Nazareth. Merci Papa Tracy. C'était là mon message. C'est clair. Naoyoka mawapona ba avocat soki bo santete à cause ya ba mbongo oborozwa bo kufa bokeli felo. Mais soki bo sukuli maboko Eliane bo longoli confiance na bino mama Denise, mama nani, papa nani, bo taleli Yesu. Place bitumba o ekoma elengi yangwana. Merci Papa Tracy, tozana kati ya Kinshasa. Makila na biso ekotanga awawa parce que déjà na ngomba ya Golgotha etangaki pour notre salut. Alors on ne peut pas rendre la vérité captive. Nous allons proclamer le nom de Jésus-Christ dans toutes les dimensions. Alléluia. Mon frère, merci pour l'invitation. On est là. À tout moment, nous allons parler. Nous allons parler. Nous allons crier parce que Jésus-Christ est Seigneur. Merci beaucoup pour l'invitation. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour les femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez des soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté sera à votre service. Beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages, entrée, gâteau. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi à Congo. Na Elengi à Congo TV. Toko diembe la biso tout. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso. Elengi à Congo, Glody Diasika, la mignonne, hey, la mignonne,
Tracy Mbelenga bro. Tracy Mbelenga bro. Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal, à Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur.